Amen, amen. Amen. Nzambe a pambola biso. Amen. Bien-aimé, nazo pambola bisika ozolanda biso. Amen. Tolenge to banda pierre na biso bien-aimé, nalingi obengisa bato nyonso oyo vandaka na bango na ndako na yo. Bengisa mwasi na yo, bengisa bana na yo, bengisa bano nyonso bazala na ndako na yo, tolingi to banda pierre na biso. Prière oyo tozosala bien-aimé, kolandaka prière oyo lokola musique aux la noche prière mais aucun cola la thé dernier zabo tozo sambela et longo na yo parce que n'abiga partir à la prière n'est tozo sambela d'un zambé à kokango la vie na yo d'un zambé à kobiki sa yo on n'abiga d'engo zao n'a pas de problème d'engo zao n'a pas de tambo la thé d'engo zao n'a pas de problème d'engo zao n'a solution thé mais d'un tozo sambela boye n'a collègue vraiment que non ozo attend. Il y a qu'on compte la présence en Zambé. On attend, il y a qu'on bénit la Zambé. On s'en va bien toujours bénir là. Azanzambe oya kufate mais azanzambe azana bomo. Et que ceux qui ont compté la présence ensemble bien aimé, au kobi ma bien aimé ndeo ozala kité. Nabi que lelo ni kambo sike kole kana bomo ina yo. Nabi que lelo eza changement ya bomo ina yo. Na ligi place oza bien aimé, o tia pembe ni biloko nyonso ekoko tia ona na distraction parce que to ligi vraiment to compte la présence ensemble. Bien aimé, Bisotoza intercession ya centre de réveil spirituel et pas ya mokami oyazana nguya oyazo sala makambo ezo kamwisa bandoki oyazo sala azo sala makambo ezo kamwisa bato magie bato akisi bien aimé ceux qui ont landi prière oyo oko témoigner parce que ma témoignage eza ebele bato bazo benga bazo témoigner ceux qui ont pe au landi prière oyo bien aimé oko témoigner lokola baninga. C'est pourquoi place aux abeilles mais aux anabomoi. Ba misusu ba kufi mais yo kufite. Ata aux anambetu à l'hôpital bien aimé. Tant que au kufi na te bien aimé, yebake te zambe azana eloko abongisi pona yo. Ti kana ebiso bien aimé que non aux a réserve pona nzambe. Aux a réserve pona famille na yo. Aux a réserve pona bande ko na yo. La ligue place aux abeilles mais au bête ma boko ma face. Amen, amen. Bien aimé, si vous avez un biso, ata ozana bureau, ata ozana ndako na yo, ata ozana wenze, ata ozana wapi, ata na hôpital bien aimé, la lingo ozove mata, parce que tout le monde est tombé dans l'ensemble. Bien aimé, ebele bakufi, ebele bazui ba problème, mais yo ozana bomoui. La lingo yo mouto ozana bomoui na minute oyo. Token de kokumi sa zambe, token de kopesa zambe merci, zambo azo bate la biso, zambe oyandimete lelo, toza na bomoy. Aussi longtemps ba misusu ba kofi, atozo lo babaza na kata morgo, mais yo oza na bomoy. La ligne bien aimé bisigoza, token de kopesa zambe merci, mais avant topesa zambe merci, bazo tine la biso nzembo, tozo yemba. Ozo yemba na concentration, ozo yemba na konima. Bisiko oza bien aimé, la lingo kota na dimension spirituelle, parce que toligi to kumi sanzambe, toligi to pe sanzambe merci, pour ma kamu nyonso malamu za bazo sale la biso, bazo tinde la biso nzembo.
Il est le Dieu tout puissant. Il est le Dieu qui agit. Azanzambe oyakufate. Baoba mi benga ki banzambe lelo bazate. Baoba mi benga ki bakozi atozo bazali suso bakozite. Me obiso tozo yebisayo. D'éternité en éternité, il est Dieu. La Bible l'appelle qu'il est le roi des rois. Zambe o azali kolo ya bakozi. Beta maboko makasi. Amen, amen. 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 Amen.
Mais, et le Congo n'a pas bien aimé, Zambo biso tondi meli, ce qui a salé na tongote, a sala kana moi. Ce qui a salé na moi te, a sala kana pokwa. Ce qui a salé na pokwa te, avant tongo etana. Zambé wana kote lema. Gala yebe loko moko, il est le Dieu qui agit. Il est le Dieu qui fait toutes choses bonnes en son temps. Bien aimé. Yo, mi moni ke oza deja na suka. Menga na zo ye bisa yo oza na suka te. Toregi to partage ma muke. Toza na mukanda Marko. Chapitre 4. Tozo banda na 35e verset. Ti na 41e verset. Tozo ta na komo na Christo. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit, passons à l'autre bord. Après avoir renvoyé la foule, ils l'amenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il s'éleva un grand tourbillon et le flot se jetait dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui, il dormait à la poupée sur le coussin. Il les réveillait et lui dit, Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? S'étant réveillé, il menaça le vent et il dit à la mer, silence, tais-toi. Et le vent cessa et il y eut un grand calme. Puis il leur dit, pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment n'avez-vous point de foi? Ils furent saisis d'une grande frayeur. Et ils se dirent les uns aux autres, quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Et amen, amen. Bien-aimé, tu es Canaé Bissayo 2016, et ça, année, il 2016 est l'année du commandement. Na maloba. Bien aimé, tous en un grand thème otozo teya na église na biso est la parole des commandements. Le Lord a zolo belayo le pouvoir et la puissance de la parole. Bien aimé, na makomi tozo na kotanga bien aimé. Bazo tali sa biso li kamwa Jésus na baye koli na ye. Bible zolo bete. Ce même jour, vers le soir, yes, ayebisi magere no to kati sananga mumusus. Tango ayebisi magere no to kati sananga mumusus. C'est que namukolo moko moko wana ezalek ezalek no makamo yes abanda ko sala. Tango to koma kina pokwa ne ayebisi baye koni na keno to kati sananga mumusus. Yeboko azali deja na kati abwatu. Ayebisi ba yekoni na yeba kota ba kasa na ngamu mususu. Pendant que bango bazo kende, Bible zolo bete, mupepe makase betaki. Jésus. Mupepe zo beta, na point que maye komi ko kota na kata boatu. Ta mupepe zo beta, Bible zolo bete, yes alalaki. Amen. Amen. Yes alalaki. Et là qu'on a ça commis tout na, na mon pépé ma casse bongo, ma ezo kote na kati abwatu. Bible ezo le bete yes à la laki. Oh Jehovah. Bien le bete kana yebisayo, yes on a la zoloba. C'est la parole faite chair. Alléluia. La Bible dit au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Samuel bisoto zoloba. Bible zoloba te. Azan samwa la la kate. Azapen samwa nima kate. Yes, abanda kota la. Observez. Baye kolina ye, nataya pasi, na mu pepe, e loko nini baye kolina bako sala. Nazo ye bisa obe neme, yes, asala ki sambla na likambo na yo. Yes, onga nazo ye bisa yo nde zambe. Zambe na biso alala kate, pe animba kate. Baye kolita mbamune ki mu pepe komi makas,
eloko nazo sepela nango bayekole na yeba keko la mwisa Jésus bayeko yebisa ye mokonzi bayeba ba reconnaître que aza mokonzi balobi mokonzi ozata na souci mokote ozomo ne teke no tozo kufwa bien-aimé yes ayaki mpo na nga na yo bien-aimé yesu amanifeste souci na ye animaki babeta ye animaki bafinga ye na moyo azotambola azobikisa bato na butu azomata na ngomba azwaki ntanga kopema te mpo na yo bien-aimé ayaki mpo na koluka yo ayaki mpo na kobikisa yo makambo ozomona wana eza na ebandeli eza mpe na suka ongana azoyebisa yo aza na ebandeli te aza mpe na suka te tika nayebisa yo bien-aimé oyo ezosala makasi ya motu eza monene na molayi te oyo ezosala makasi ya motu eza oyo eza kati na ye azoyebisa bien-aimé na kati na yo wana moto azali nazoyebisa na kati na yo wana moto azali o tobengi liloba c'est la parole faite chair bazolamwisa Jésus tan Jésus alamuki atiki nanu bayekoli na ye akei tout droit na oyo ebandaki kosala mpasi na bomoi na bango akendaki tout droit na oyo ebandaki kotungisa bomoi na bango ntango atelemi bien-aimé ayebisi mai yo mai telema mai etosi ayebisi mupepe yo mupepe telema mupepe telemi mupepe ezo telema parce que yesu aza nzambe nzambe nde moto akelaki mupepe nzambe nde moto akelaki mai nazoyeba jour moko mokonzi moko mai ekotaki na mboka na ye bato bazolela bandako ekei na mai bamituka ekei bazozela ekeno na pokwa mokonzi akoloba yoka langage ya mokonzi mokonzi azoyebisa bato ete bolanda o ngai na koloba so nalobi bodeplace bokodeplace so nalobi botikala botikali wana eza bakonzi ya mokili oyo bazalaki na droit ya kotelemisa mupepe te bazalaki na droit ya kotelemisa mai te me o ngai nazoyebisa yo aza na manda te motu moko apona ye te eternité na eternité aza nzambe ayebisi bango ayebisi mupepe mupepe telema mupepe telemi mai telema mai etelemi nsima nde aye kobaluka epe abaye koli na ye ayebisi bango pourkui bozobanga pourkui boza na kondima te bainebe soki oza na kondima te okosepelisa nzambe te soki kobanga eza kati na yo bien-aimé bandoki bakokomisa yo lokola joue na bango soki kobanga eza kati na yo bien-aimé okokende liboso te nzambe aza bezo ya bato baza na kondima moto aza na nzambe bien-aimé maloba na ye ezalaka pamba te moto aza na nzambe kati na ye maloba na ye eza na pouvoir maloba na ye eza na puissance bato babaluki oyo azotuna moninga oyo nde nani oyo nani mupepe ezotosa ye na mai ezotosa ye bien-aimé oyo nazoyebisa yo c'est Jésus de Nazareth soki mai ezotosa maloba na ye soki mupepe ezotosa maloba na ye ebongo maladi oza nango wana ebongo blocage oza nango wana ebongo babariere wana lelo babariere wana ezobukana lelo bablocage wana ezokende lelo maladi wana ezolimwa nabikendengo oza wana ozolanda biso ata na hôpital ndenge oza wana ozobela onga nazoyebisa yo aza docteur ya badocteur aza likolo ya badocteur bisiko oza bien-aimé ata ozobela gerizo ezokota na nzoto na yo ata okotisi mikanda mpo ozwa misala bavandelaki mikanda na yo lelo oyo avandelaki mikanda na yo lelo azolibere mikanda na yo
Nabigende ngosawana. Ozangina place ya kolala. Ozangina mbongo akofute la bana. Bana bazo tanga te. Eloko akoleza na ndako te. Lelo dozo yebisa yo. Zambe oya zo bengisa. An existence, ce qui n'existait pas. Oh my God. Lelo zela sigezo pasuka na bomwe. Nazomisa onsambo azosala nzela bisika nzela sala kite. Nazomisa onsambo azosala bisika makanisa bato esuka ka. Toni kitombele na nsambe beneme. Ndengo sawana. Satan abanga kana ba priere te. Mais Satan azobanga puissance oyo eza kati ya priere. Satan azobanga Saint-Esprit. Soko za na Saint-Esprit beneme. Ba prière nyonso ko sala ba mbeki ba ko kayote to yebinde ko na biso moko azalaki na mwasi mwasi na azalaki na kindo ki animation mwasi azo bimela na butu na kata musiki lokola moyibi mais soki nde ko na azalaka na nzambe te soki nde ko na azalaka na saint esprit te bela to zo loba nde ko na linga ki azala te yo moto zo banga bandoki Bando ki bazana makasa ko sala loko na pomwe na yote. To ligi tobele na yo nsamu. Ngo bele la nsamu. Ngo sa ono oza yo mokote. Boto na se na ebiso awa. Boto na zande bomo ina yo. Oza yo mokote. Oza na Jesu. To ligi tobele la Yesu wana. Yesu atelema. Mu pepo za ni boso na yo wana. Otinde la ngo maloba. Ba telemi. Bona ko bundisa yo. Bien mena maloba na yo. Loba zoto sa. Loba zoto sa. Yo so zo mona wana bien be. Eza kaka mu pepe. Eza kaka mu pepe. Mais yo lelo sa bazo pesa yo maloba. Azo pesa au pouvoir. Azo pesa au puissance. Na kata maloba na yo. Azo be sa Jérémy. Voici Je mets mes paroles dans ta bouche. Mon comme déjà mon Amen. Bande qui va zoto ça c'est comme mon Amen. Bande qui va commander mort dans mon Amen. Et c'est quoi ça? Dans les goloba. Yeso tele mara bomo ina. Biso tozo yema. Yo place oza beneme. Oke do kobele la sa. Yeso tele mara bomo ina. Yeso tondi sa yo. Apesa yo pouvoir. Apesa yo puissance. Apo tele mara boso. Ya makabo e termini boso na yo. Apesa yo puissance. Ya koloba. Ni boso blocage. Ya koloba. Ni boso maladi wana. Maladi wana yo. Oh, Jésus de Nazareth, c'est le maillot Yaka, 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 ya
Jésus de Nazareth, le Dieu de Walesa. Yewana zo tirmana bomoy na yo. Yewana zo kita plaso sa. Yewana zo kita. Yewana zo kita. Yewana zo kita. Mou pe plata ya maladie, mou pe plata ya blocage, mou pe plata ya sécheresse, mou pe plata. Il y a un dengue. Tala Jésus et Wana. Tchalo Bokono Riboso. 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 Onyon se manda kotungi sabo mouina yo. Ataba kanga mobali na yo. Lilo se retrouve mobali azo el sonanda kote. Mwasi moko akangiye achera kacha mulangi Jésus de Nazareth lelo mobali na yo na zobima sokela kotele misa ataba botoli mayeri ya bana na yo lelo tozo kende ko récupérer mayeri ya bana banda bakanga biloko na yo ti lelo otikala ko récupérer biloko na yo te joka baba zozo kende ko récupérer biloko na biso zozo kende na parole de puissance Jésus de Nazareth zozo kende na lobeza na pouvoir kache na Jésus de Nazareth zozo kende ko baby sa zozo kende ko telemisa Jésus o nyonso babanda ki ko sa na bomo na biso au nom de Jésus ba lien nyonso ya famille au nom o elanda kabiso chaque fois on lalaka Chaque fois on l'a là, on est déjà musala. On est un esprit à contrôle.
Eza balien ou ezo landa yo. Okende ko kata balien wana. Okende ko kata ba singa ya fami wana. Na loboko na yo. Moto ezali. Amen. Na loboko na yo puissance ezali. Amen. Aligi place oza beneme. Okende ko telemisa. Okende ko bebisa. Nyon se banda ko tungisa yo. Nyon se banda ko telbe la bomo ina yo. Bisiko za. Ozo beta maboko. Ozo telemisa. Sambelo nom de Jesus. Place aux awana, des fois aux hôpital. Ok, de consim, ma bicycle malade des alliés. Mais ma boko, on a commis déjà la moto. Ma boko, on a déjà la puissance. Ok, de colongola. Kobi, missa malade ouana. A taba lobby, que yon dengo zawana. Oko botate. Oko simba na libumuna yo. Oko longo le biloko nyonso ba chagi na libumuna yo. Eza la ba nyoka. O ba chagi po ba mbela kabana na yo. Oke nde ko kata ba nyoka wana. Na lobi ke yo. Oko bota normalite. Oko bota par cesarienne. Ba kosi. Yo. Oke nde ko longo le ba komplikasyon nyonso. Jesus. Yo ozo bota na yo normal. Na lobi po ozo musala. Il faut que tu aies la yebani. Le love, yo yebani. Na oza ni kolo ya ba konzi. Oza na malo ba kolo ba pe ba konzi na ba tosi. Donc de côté le misa. OK de kolo ngola maladie wana. OK de kolo ngola blocage. Nyo se basala na bomo ina yo. Mu pepo tere na bomo na yo wana. OK de ko picola. OK de kolo ngola. Bada ko samela. Ngola mono de Jesus. Malade de kende. Malade de kende. Attends, on a bien aimé. La caméra. Vous avez contrôlé vos mots. Esprit a contrôlé les autres. Vous avez un endroit qu'on a eu. Nous avons comme décision. Ma projet na nyonso bangona ba zo yokango. Ba chelo esprit moko ezo contrôler yo. Ba chelo ba caméra na ndako na yo wana. Okende ko tumba, okende ko buka. Ba esprit nyonso contrôle. Ba caméra caché wana. Okende ko buka ngo, ko bebi sango. Sambelo no. Oh,
Tombola maboko la ikolo. Misra ya kokanga. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Yaka, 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 nabombo inanga, nabombo inanga, puissance na yo, puissance na yo, ela tanga, ela tanga, salanga moto, salanga moto, soto nanga mobimba, soto nanga mobimba, nakoma moto, nakoma moto, maladi oyo na zanango, maladi oyo na zanango, eumeli, eumeli, lelo, lelo, ekende, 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 ariero etelemela kinga, ariero etelemela. Le bucana, le bucana, bucana, le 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 bucana, on va perturber le combat. Si vous avez aimé, si vous avez aimé, si vous avez aimé, si vous au nom de Jésus. Jésus est au côté de vous. Tala biloko na ndenge zo zonga. Tala bana na ndenge bazo zonga. Tala ndenge bazo libere biloko na bakanga ki. Tala ndenge bazo libere mobali na bisika bakanga ki. Tala ndenge bazo libere mbongo na yo. Ata bakanga ki mbongo. Tshaka maboko na wana boyi. Tanda maboko na yo. Bazo zongi sela biloko nyonso. Biloko na nyonso zo zonga. Makamura nyonso zo zonga. Sika bakanga kyango ezo bando kopela moto. Yango rezo ya. Yango rezo zonga na maboko na yo. Nazo pambola maboko na yo. Nazo pambola yango. Au nom de Jésus. Alléluia. Bien aimé, si vous avez un pambola, vous avez un pambola. Si vous avez un pambola, vous avez un pambola. Vous avez un pambola. Bien aimé, vous avez un pambola. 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 Ma témoignage de Zaye Bélé. Zambé Azo Bikisa. Zambé Azo Pambola. Zambé Azo Kangola. Batoazo Benga. Yo peko hésitete. Bisikoza. Nabike Zambé Asale Lio. Attaque place oza. Balingaka. Oyana priorité. Bien aimé. Zambé na yo kokita. Pour confondre la langue, pour libérer yo, au commandant qu'on s'amène là, pour bailler bête en zambé, à Zalikolo na bango. Ceux qui bien aimés au moni le bon qu'on a zambé, pour hésiter, te, ben en numéro, au bas commune à Sewana. Yaka na adresse, au bas commune à Sewana. Bisot aux centres de réveil spirituel, au Ekambami, na moussala en zambé. Révérend Claude Kabundi Walesa, Oya Tondi Samina Puissance l'ensemble. Toza, na commune Yabarumbu, na veni Bokango, numéro 205. Référence Super Marché, ya regal na beau marché. So, comme il y a la Super Marché, wana, Tuna Aveni Bokango, numéro 205, Bakola Kisayo. Yaka! Attends, on a un problème là, yo. Yaka, ton zali, ton consamere là, yo. Paix au commun, un changement dans ma camoufle. Amen. Partout, bazo, y a des partout. Partout, bazo, y a bazo, ou t'Europe. Bazo, ou t'Amérique. Bazo, y a partout. Pour un zambé, on a besoin de ton zobé là. Amen. La vie qui est place aux zambé, mais zambé a salé le ma camoufle. Amen. C'est pourquoi, le rigito qui est dans le coucou, mais ça y est. Le rito que nous copions sans amener merci. Yo bandaka ko tato la. Ozo tato la avec assurance. Ko hésiter te. Ceux qui ont senga ki moine. Tato la kaka moine. Ceux qui ont senga ki musala.
yotatolaka musala ozolo ba nzambe nazo pesa yo merci parce que pesa nga musala nazo pesa yo merci parce que pesa nga bana nazo pesa yo merci parce que pesa nga libala biso tozo yemba yo place oza ozo tatola ozo loba makamoza masali ozo tatola eloko yo bande kozela nzamba pesa yo bazo tindela biso nzembo. Oh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, oh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh, hallelujah, hallelujah, Kembora Yahweh. Hallelujah, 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 hallelujah.
Oza Joseph, ya famille na yo. Place Oza wana, Ozo représente famille no mobimba. Ezala Oza wapi, Oza wapi. Lobo kwanza mende simbi motema na yo. Ndengebo simba ni wana, lobo kwanza mende simbi bino. Misala nyonso diable a salaki, yeba keza ki ne bandeli. Pesu kana yango ezale lo. Soki diable a renya ki, we komi tango zamba renye. Tike te gloire ensemble ki tana vina yo. Amen. Yo moutu diable a kan ki tamulayi, yeba ke lelo eza journée a délivrance na yo. Tike te lo le fonga ma pweto kango lama. Lo le fonga ma zamba pesa yo kimia. Soko zan ki libala so. Libala. Amen. Osangi mosala soa mosala. Amen. Osangi bana soa bana. Amen. Osangi kimia soa kimia. Amen. Nalobi soa kimia na zamba. Amen. Zamba peso kimia. Amen. Zamba peso kimia. Amen. Kimia na misala. Amen. Kimia na libala. Amen. Kimia na kofanda. Amen. Kimia na makambo nyonso. Ata na kolia soa kimia. Amen. Zamba change vie na yo. Amen. Okota na atmosphère ya délivrance. Amen. Okota na atmosphère ya gloire. Amen. Gloire à zamba ki tana vie na yo. Amen. Zamba mimoni sa na makambo nyonso. Amen. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Amen.